Je crois que le chef de l'État s'est comporté en un véritable chef, en un véritable patron, en un véritable responsable. Parce qu'un responsable, lorsque les navires, lorsque la maison est en feu, lorsque le navire est en train de couler, un responsable, il faut alerter. Il faut à mobiliser ma force oyo bango, il faut à mobiliser ba énergie. Et c'est ce que le chef de l'État a fait mpona koluka koramener, komema unité nanu na makanisi na biso, na baraisonnement, na baréflexion, mpe unité par rapport ya vision oyo toza nango na combat oyo toza nango contre Barwandais, contre les M23, contre bato oyo baa na besoin bakomisa Congo ezala mboka moko ya bakomisa Bacongolais baesclave. Et eza eloko moko ya motuya. Et moi, je pense que au-delà ya bavictoire na biso sur terrain, le discours du chef de l'État, je crois que eza eloko oyo ça fait très mal à beaucoup de gens, ça fait très mal à badongolo miso ebele et soki bango, parce que c'est le discours qu'il faut mpona kosalaka mboka na biso tokende liboso. Et eza eloko moko ya malamu. On a vu les résultats oyo esalamaki. Donc les Congolais ont pigé, ont bayoki discours wana vraiment malamu, mpe on a vu les résultats, combien de Congolais de part et d'autre se mobiliser pour la FARDC, pour la victoire à FARDC. Ouais, nous allons revenir sur la mobilisation. Mais nous, on l'a vu depuis 20 ans. On l'a vu. Les Rwandais, ils se tapent la poitrine de circuler dans nos frontières. Ils se tapent la poitrine, comment va circuler, comment frontière na biso ezali. Nous, moi, je pense que c'était important. Il y a kolakisa bango que ils ne sont pas à l'abri. Ils sont pas à l'abri. S'ils croient que les Américains ou n'importe quel membre de la communauté internationale azali koappuyer bango, bako se retrouver que baza baye na retard et que moto déjà epeli. Je pense que ezali important kolakisa Barwandais ke baza à l'abri te, en danger. Oyo bazosala na Congo, la RDC est en mesure ya kosala yango mpe de l'autre côté, pas na bango. Alors, Et un navire qui est en train de couler, ezocouler kaka na Félix Tshisekedi te, ezocouler na biso nyonso. C'est-à-dire, le Congo est en train de couler, tous les Congolais sont en train de couler. Et Fayulu et Moïse, soki moko edisparaître, bakokomaka baprésident na mboka nini? Bakobetaka tolo ke baza bakandidat ya mboka nini? Donc mboka ezocouler, ozoluka bapesa bagarantie. Quel genre de garantie on va te donner? Quel type de garantie on va te donner pendant que c'est ton pays qui, au fait, ça prouve, ça démontre que on dirait bandeko wana balingi mboka te, on dirait bandeko wana balingi baintérêt na bango koleka Congo. Balingi au fait kozala kodiriger Bacongolais sans balinga Bacongolais, balingi kodiriger moko sans balinga Congo. Congo ezali kocouler, Congo ezali kokufa, Congo ezali kodétruire. Yo ozosenga bapesa bagarantie. De quelle garantie vous parlez? Mais ils sont sérieux? Quel genre de garantie? C'est pas sérieux. Alors, Bandeko na biso, ndeko na biso Denis Sesanga afa akoma sérieux, akoma très sérieux. C'est un gars aumeli quand même na politique, akoma mature. Bagéraka mboka na baémotion te, na basentiment te. C'est pas parce que tu appelles quelqu'un ton ami nde oza prêt ya koyebisa ye ke non, yaka zwa mwasi na ngai, fanda na mwasi na ngai, parce que ozobenge ami. C'est pas parce que tu appelles quelqu'un ton ami nde okoko permettre ke mutu wana aya azwa bana na yo, abanda obetabeta bango, azwa babien na yo, mituka na yo, akende nango. Ça n'a rien à voir. Là, j'ai parlé de la diplomatie. La meilleure manière ya kolonga mutu ezali kobanda na diplomatie avant okende na bamanière forte. Et c'est ce que oyebi, Félix est en train de démontrer, est en train de réussir là où même Balumumba baéchouera, là où Balumumba baéchouera. C'est-à-dire? Ça veut dire que Lumumba n'a pas été diplomate. Biso tout tobeti maboko, tosepeli, mais qu'est-ce que nous on a gagné? C'est plus tard qu'on a compris que Lumumba n'avait pas totalement tort, mais l'image que Lumumba a donnée, c'était une image ya mutu moko boye alingi kozwa Congo, alingi kopesa yango na bloc de l'Est, bloc communisme. Et nous, on a payé le prix. Ça veut dire que soki Lumumba azalaki na diplomatie. Les gens allaient suffisamment comprendre situation ya Congo, situation ya Lumumba, mpe les gens balingaki ba se tourner derrière nous. Ce qui se passe aujourd'hui, grâce à la diplomatie agissante ya chef de l'État, suffisamment de pays qui ne comprenaient pas la réalité à Congo ont réussi à les comprendre. Baréussi ya kocomprendre réalité ya Congo oyo batikala kocomprendre te na Mzee na Kabila, batikala jamais kocomprendre, parce que Félix a démontré d'abord sa bonne foi, a démontré ke aza moto ayebi bitumba te, a démontré ke aza na besoin Congo vivre na paix na bavoisin na ye, a démontré Congo akozalaka na bavoisin wana. Mais c'est de l'autre côté nde bango nde bamisambwisi. Donc Félix n'a rien à s'excuser, il n'a rien à s'excuser, parce que il n'a fait qu'appliquer oyo bango batanga, oh, c'est que les Denis Sessanga ont étudié dans la classe na bango ya politique, c'est ce que Félix a étudié sans avoir eu leur diplôme. Mais ils n'ont quand même pas tort de dire que Mais ça veut dire quoi? Parce que ça veut dire quoi? Parce que moto oyo asignaka mpo minduki ekende ezali Félix, moto oyo asignaka mpo babateau de guerre eya ezali Félix, moto oyo asignaka mpo armée ekotisa bato, bamobilize bato, barecrute bato ezali. Le commandant suprême. Moto azali bokonzi ya mapinga. Yo ozoloba basoutenir mapinga, basoutenir mokonzi ya mapinga te, eza na sens te, parce que mokonzi ya bapinga ye nde moto aosalaka mapinga ezala. Kutu faut soutenir ye, opesa ye makasi ebele, opesa ye énergie ebele pour que aorganize mapinga lolenge esengeli mpo tozwa bavictoire. Donc ça, c'est juste des gens qui pensent que nous sommes dans un combat politique, des gens qui pensent que eza lowa victoire ya Félix Tshisekedi nde baowelela. Eza makambo etali mboka te, ya makambo etali ndeko Félix Tshisekedi, etali mboka te. Ozomona baolinga kokabola te. Boza na besoin bodirige mboka, boza na besoin bokoma baministre, c'est bien bon, mais awa mboka nde eza en danger. Et dans tous les pays, lorsque mboka eza en danger, bato basanganaka autour ya mutu oyo azali komema destinée ya mboka pour que tokende liboso. De plus, ça n'a pas de sens. Eza biloko oyo tala, Congolais, il faut comprendre que toza en face ya bato balingi Congolais te. Congolais, comprendre que bayebaka mutu na ntango ya pasi. Yo Congolais ozo se retrouver na ntango ya pasi, ndeko oyo aza censé lobi adirige yo azali kosenga bapréalable. Donc au fait, azali kosenga a se retrouver quelque part ke ngai na si biso tose retrouvaki na CENI te, biso tozwaki mwa retard, il faut toluka tochange mwa CENI wana mpo biso tobunda mpo bato batika kokufa na Rwanda. C'est-à-dire soki Félix aboyi, donc le PPRD va continuer à accepter et laisser les gens mourir au Rwanda. Et ça n'a pas de sens. Eza eloko ezali incompréhensible. Ezali kolakisa ke tozali na bahomme politique te, tozali na bato balingi mboka oyo te, tozali na bato oyo bazali kose soucier na baintérêt na bango. En ce qui concerne quand le pays est en danger, préalable moko te ezali censé kozala. Il n'y a pas de préalable partout ailleurs, il n'y a qu'au Congo oyo tomona bapréalable. Il n'y a qu'au Congo. So otali situation ya France, situation ya Ukraine na Russie, na France, banani bapoliticien bazali unanime, il n'y a pas de préalable, il n'y a aucun opposant ya Macron a présenté bapréalable, ezali koexiste te. Et d'ailleurs, makambo ya CENI ezali koavance. Bientôt là, on aura l'enrôlement, tous les équipements oyo etali enrôlement ezali déjà wana. 10 provinces, semble-t-il que bakosala enrôlement. Donc makambo ezali avancé, ezali koévoluer, ezali koévoluer. Vous pensez que nani, Denis Kazadi, qui a fait 20 Kadima. Expérience, Kadima, qui a 24 ans d'expérience dans le processus électoral, akoya sacrifier yango kaka mpona Congo? Akoya azwa aniata yango, apiétine yango mpona kosala plaisir na bacongolais? Et c'est ce que les gens pensent. Non, papa, bato bazali koluka nde bacalcule, bazali koluka baoccasion. En fait, le politicien congolais, occasion nyonso ezali malamu mpo toluka topartage poste. Mais oyo ezali occasion ya malamu te. Bandeko na biso na Est bazali kokufa butu to moi, bandeko bazali kokufa, ezali eloko ya esengo te. Nous devons nous mobiliser sans préalable, sans donner de préalable, sans demander de préalable. Alors, saluer oyo Église catholique azali kosala, oyo bandeko na biso Église de réveil bazali kosala, parce que ils ont compris que en réalité toza kaka na mboka moko babengi Congo. Nous n'avons qu'un seul pays qui est le Congo. Soki toperdre Congo, toza na place tokokende te, eza na place oyo tokozala na kimia te, tokozala l'aise te na bafamille na biso, si ce n'est au Congo. Et tous les Congolais, nous tous, que ça soit ba musicien, que ça soit bato ya misala maboko, que ça soit biso nyonso, tout bapoliticien, tout le monde doit comprendre que mboka na biso ezali na besoin elakisa na communauté internationale ke tozali bomoko, ke tozali divisé te, ke tozali na souci ya Congo. Oyebi, partout, baplace ebele, so okei ya, tu sais ce qui nous reproche, nous les Congolais? Bolingaka mboka na biso bino te, bolingaka mboka na bino te, parce que baomona ke mboka na bino eza en danger, mais bino boza préoccupé na makambo mosusu ezanga ntina. Boza préoccupé na nani akozala président lobi, nani akozala tel, nani akozala candidat. Non, laissons ces choses de côté, mobilisons-nous comme un seul homme. Tobunda, to aider, tomema, tomatisa oyo ezali motivation ya baforce na biso sur terrain, ya FARDC sur terrain, de telle sorte que balonga. Et moi, je suis convaincu que na oyo nyonso tozali komona na mobilisation oyo elandami après discours ya chef de l'État, je pense que, je suis convaincu que tozokende véritablement vers la victoire. Et bacongolais bazala na confiance ya mboka na bino, parce que ça, bitumba na biso ezali une cause juste. Tozobunda te mpo tobotola mutu moko eloko, tozobunda te mpo toyibaki eloko ya mutu, tozobunda mpo na kosauver mboka na biso, mboka bakoko na biso batikela biso. Donc le Congo, nous devons vraiment kozala unis.